Baza na souci ya motu nyonso, surtout biso bajeune ebele bakomi vraiment bazotelengana na rime, tatanga classe mais aza na mosala te. Baza na souci ya biso bajeune. Le chose osala yanga mpasi, okende boye n'importe quel ministère, baosonga expérience ya 5 ans. Ngai nauti osisa classe, expérience ya 5 ans, namona yango un peu bizarre. Azoaider baparent, azoaider baparent mpona minerval oyo auti kotia gratuit na baécole primaire. Tozosenga lisusu na 2020 ayeba kosala mpona koaider na humanité. Mosala président sali, tosepeli nango. Et puis baeffort mpe ya monsieur le Premier ministre Ilunga, tosepeli nango. Tosouhaite bango bonne chance. Basala mpona biso peuple, basala mpona bango moko te. Et en plus, eloko nango bakisa mpe susu, le président ainsistaki na code ya bonne conduite. Basigne code ya bonne conduite wana, baoyo bakosala dérapage, bayebaka justice ezali, ekokanga bango. Gouvernement na biso, dans un premier temps, moyen tojuge yango dans sikoyo eza te, puisque basali nanu eloko te. Babandi nanu kutu ata eloko moko te. Banome bango, baza nanu wana. Alors soki tojuge bango ke baza bien, mais à mon humble avis, ndenge nayebi pays na biso ndenge etambolaka depuis accession ya pays na biso na indépendance 1960 ti lelo tokomi na 2019, tous les gouvernements qui se sont succédés bazalaka ndenge moko, basalaka eloko te.